oyebi te eza opikamte ke otondo lobaso ebele bola toke shida na nga wana na mutu na ye wana baza na ye wana sepelene na boyi na nga tokoma kuna so obaluka en plus mpe nayebisaki yo so toza biso moko ya mobeta babilo ya mikuse sikoyo na ye soki ke na yo ozwa pene okilata jipa molai bosinga bwende première fois omona mutu boye na nzela na oleka te basoda bakokanga na shida tokende esenganga fo eloka mokuse esa ntango nde nalati mama mobali ozokende aza mobali na nga te na olata nde nyonso nalati miriam alati nde boya miya mo makolo kote ezomona yo makolo nyonso tolo yango ezolandanga te vie na nga asepele lelo nalata boye ye nde moto ayebisinga me mpo na yo vie wana alinga biloko ya mikusi omoni oyo tolo emonana maboko emonana siko efeye nalata ndeni en plus omoni na banzela boondemangana nga na olingana nga ngo nayebisa bino tya bandakala omoni nga malgré segon nanga sali 6 ans kuna amobali biso towana besoin ya sede na mito te biso towana besoin ya mbongo mpo vie wana nde akata me bolobaka nanga mpe mambo ebele biso towana besoin plaisir tosololaki na bakoko na motu mpo problème ya mama mama aza maladi ale mama ya ovandaka na biso yana tosolola na yaya yalobaki nakutana na yo po opesanga mbongo na chrétien agence mpona bina mama ayakisa sawa yango natuni ya chaleur kesi ya ya na bino ya bakuku ezali mpa na nga ayebisa oke nga aza kesiere ne me to bosololaki na ye fale ye moko azwa mbongo apesa poki ezwa mama opakolanga bozobana teke ya plaisir pesa mbongo na ozwa mbongo yango wapi olikoluke na baproblème boye mobali mo moto abisaki ngai nazwa mbongo epai na yo ozokomplike nga mpo ani etelinga te mama na komplike o mpe te naza mpe na problème te mpo na mpe na mbongo mpe te président na okosa vanga na longwawa opesaka mbongo ya kotia na chance mama ya ngasepela boso na omona kino oza bacamarade ya sanga esalanga bien makasi naomona miriam lelo aza malili na ye te soki aza na problème to ndeni nga naoza problème naozela biloko tosepe mpo nde tomoni o présence toyesa biso bayeye mpo te basorti kozala kodape banini yango wana etikali na change esinga lelo ifo mpe na champagne masanga makasi Bonjour Sandra. Quelle surprise. Ça va? Oui, je vais bien. Pas de problème. Maman, tu sais quoi? Maman, tantôt tu peux publier ma photo kaka siko na Facebook. Oh, ma photo ngo kitoko. Non. tenio natikaka ye na yango azongi sego yanga oui sego na yo alexaka boye namoni nde akoifire akomandi boye laisa na tala otala mobali na biso sango asepela te mobali kitoko boye achange po tebi kochange mutu mama sango asepela te osepela te yaya numéro compte non nini o naoyeba te parce que azaka na wanakaasalelaka makamsego osala nazasu na compte na ye te vraiment naomona bakombo achange donc naoyeba te donc c'est pas un problème ça ce n'est pas un problème tu makambo mutu bagasi te koma omoni nazakifungiso yango ozongisa ndongo kote naokokalinga donc nazotolama na badegré moko ezalaka te nazotolama partout donc oleka boye bazaka misatala mobali bandatika 6 ans nalembi nakomi nakoma na baide mosusu ya deseva nalembi na ngai nalembi vraiment yo olemba pourquoi eza yango problème grave te puisque nga mona ebie nasola na sego nga nazo apprendre ngo kaka siko kozobisaka ke sego abengaka o te epourtant nga nayebi makambo wana te ezaka kobenga te baréseau sociaux ezalaka te donc naoyeba te compte oyo soki acréé yango mbula nini mpo biloko donc nyonso elekaka te natuna grand frère na rider ndotoni so amonela yanga ta second kuna na poto abi amonaki te donc naoyebaka te poto yango akenda ya wapi baréseau sociaux aza te mais
eza te ndeni yango wana eloko bamonisi na telefone keza yo loba eza te Lazi. Yo zaka boye. yokana tebia yokana ya ye obike bareseau sociaux emonana te onga azozongisa ndeke yango wana ezalaka nde ye nda bombela eboya maske epa na o. Bon, ça va, c'est pas un problème, Sandra. Honorine. Oui, maman. Lazi, au compte, tu m'en bon pas. Naïve, boye bakaye. Ombali boso. Mbali boso, il t'a remplacé Wazali. Honorine, au moins ça c'est bon. Tu dis ça en hasard photo. Bon, balé, bah comment dire Sandra. Il est Lazi, il est Myriam. C'est pas comment on a bien nous, hein. Là, il fait si beaucoup de la Sandra. Tu es dans la garde-robe, pese babiloko sachet moko pesa na ba fantaisie pese ya pona babilamba oyo nayeki nango tu wana eza na kwa pesa ipa pona quelque veste za on peut se rejoiter tu parles na moi ça. Kitoko ya na ngai. Nous avons raté. Toza na biso ya l'univers vraiment grand frère Kobeng comment la passe. Abenga bino pete. Même ngamu abenga. Abenga ni bandeli e razala kuna mais siko abenga ngadi. Bino baba plus proche na. Eso bengi biso to benga bino ya l'univers. OK, ngane beka ke non abenga bino. Bon, numéro na épée pour na zwango na minute il faut na benga, il faut na kutana maître Josué takataka, hein? Inala la changu yende ala mi place au pesa numéro na alors so apiengai na obenga ye. Zo comprendre? Ngai à chaque fois aposa na ngoye ngana zana ngaka. D'accord, mais m'appelle na côté là non famille Kuma. Na côté na famille Kuma pour na retirer le moi mais pour na tika na famille ba diesant. Ah bon moi. C'est que aussi ba poli wana, hein? Moi je préfère l'audio les cas. Zo comprendre les cas. Tani, on a la différence. Eh, Shikamba, Yona. Kutu na pomote. La tuyo kote na mobali. Eh, Sibana ko yaka. Yeli ni fe baba shiki. Na bila kuti maka. Kuti maka. Kosa ngana. Oye. Na lobi. Yaka. Yaka na bila baba baba shiki. Pointe. Na lobi, c'est là. Na bia. Deli o sakananga. Eh, no wana. No wa. Oh, yaya. Oh, mana lobi loba. Kende. Nabi kende. Tela. Kende. Oh. Ve, na bien. Yo, moi suis bien mobile. Digital. On peut donner charisme. Digital. Digital. Appelle la police. Toi, tu veux qu'on appelle la police. Appelle la police. Asa John. Omoni momi ezaka na tendresse. Yo ki busodo ezala sute. Tika yebo yo kana na. Na kola na armée. Nge pa na bolingo te ba violence. Mais kende. Ngaso na kangi na beti. Si o kema na. Fana. Osamba te. Zela, o kema na. Oye binga. Osa fuka maka. Etali yote. Yama yo. Kipela bolena mamna etali ngati. Mais no ve. Na lobi kanga mbanga na yo. Mbanga oyo chaka wana momi azo simba ofo mabo. Na lobi digital.
Il te touche dans les habits. Azo Simona Bilamba. En vidéo sens. En vidéo qui mobilicité. Ça va, petit. On fait comme ça. On fait quoi? Il reste et nous on part. L'autre sac toki, l'autre sac. Tout là na mwana na oye bisanga mwana na zakawani. L'autre sac. Asi le côté faut qu'il. Ah l'autre sac. Asi le côté. Petit wana ça petit mo boka ngam na zwaka ye na zuye na. Ye nani na bi. Yo te lo côté là. Yes c'est là. Pero ko bi lo wa pere mo boye. Otika la kola na ba. Zaka ukala ye angaite. Ma go za mukana. Wodi ta zala la. Awa, kokota aqui. Quand on voit ça dans la trou là, vide. Mais on comprend maman ça la tête. Bon, si on te touche comme ça dans les Mais non, il faut tellement n'amté. Au monde nous avons un problème. Donc on a besoin de malembe que tellement aux autres côtés. Nazo bima. Hein? Expliquer la situation na yo na sina répondre. Donc nande na bima bona continue za nonka na mutu. Nini susu? Na moni aux autres kanga bienté na lobby boy abakuka. Donc des pailles, tous on des pailles. Ngana yebité. Mama azakuna na mboka. Bosuko aya su kishasa apona nini? Mais plaisir ngana comprendre. Pourquoi place yo zo mona place? Mbongo oyo bonge botinda billet pour mama ya awa. Boko zongo kaka bakina ngo kuna ba traiter malade ya biki c'est tout. Tala, sozo ke baté hein. Il y a ceci. À part maladie à maman, naza na besoin na mona maman. Na mona efeka. Eh, mais nous comme ça na bakuka. Do yundo soko mukolo bozaka na puso mona mama. Olingi nini ozonga suna mabela mama. C'est quoi ça? Boni boy ko abakuka. Ngomba ki mukolo na nga eza yo ndum to mona ngo. Maman na nga mona nga mukolo te. Et puis na no comprendre le dossier de ce nge créer débat. Et j'ai dit ça doit rester comme ça. Soko yebi fallait à maman te. Tout na papa wemba. Père son âme. Bongo yo kanzembo wana oyeba kamnya lo balaka. N'importe quoi. Nazobenga masa mombo faut toi masolo mombo ya mbongo ngana mais non comprendre te faut na lande mais faut répondre ngana ngapi na yeke lukoka loko bima ça tombe bien pour na oleka te et nazo leka na ngapi sambo lenge na sin est-ce que na kozwa numéro 5 pa non oh ça ntuko yo singa numéro 5 maman yo moi sina Moi, c'est un problème. Au moins, on a que naza na numéro à seconde. Dernièrement, on a autos à la et pas grand ternéa d'Assiva. To solo l'idée, la kanga yebi second azala na ba réseaux sociaux. On a été surpris. Non, mon a nani, mon a ya grand ternéa d'Assiva. Ayo mais ma téléphone que non, second a publié la photo na Facebook. Je te dis. Donc on a yé, sur on a yé, on a yé, parce que nous avons vraiment besoin de cela. Mais pour la vous savez, tu viens de me trouver au plus un numéro second. Second tombé là dernièrement, 3 jours passés. Le numéro aussi a masqué le numéro. Est-ce qu'il y a ça sur le numéro? On a pas changer SIM T. Hein? Tu dois comprendre, tu vois, le roi est flou. Bon, ça va, mosquito, au monio. Tobala yo. Tobala yo. On a TV na ngai maili mfumu mamu wapi.
Envie. Tala, ce qui est yo. Borel matuta ngana lelo so komi prêtre bonganga borel akaninjili akaninchama pona npoka mama na yo mais lelo yo ve okomi leso comprendre était kamba mo comme sur le roi petit mo mike siko masolo mo obetela ka mpe borel soko yeba donc ndengo beteli borel ça montre que non le gars est petit nanga garçon compliqué pour azaka trop na borel obeti pe masolo wana mais plus ono wana zokam makambo yo moni sala fa ko za na maîtrise yo ke biso mo sous petit nanga jus d'orange kiesi bolangi tina mikondo oke bise ba bloko me fait sourire hein ou ce qui sama et comme son hein na aju ya yuve ovanisa makambo mo sala digital malem mon outil est beke au PC te loko okunzi konjo beke les journées passées là nazo peki ayo son minami so batu hein ayo son minami so batu prêtre takataka mandefu abensi miso tokutana na collège du réveil abeti yo na miso batu pas il t'a passé dans les oreilles digital kiti savoir non bien kiti savoir vous comprendre digital ngalobi hein yo omoni yo okopena makambo te ozo comprendre et nazo so kitisa ngana za mokolo aboyi mabe eya toi m'écoute d'abord tu es grandi mais tu ne sais pas assis-toi vers les amis omoni yo na pesi petit nanga Nelson Lokonda raison hein ce que je peux ça petit non Nelson Lokonda raison c'est bon Stevie tu as oublié Stevie fait soki plus intelligent que les Yama Nikolo Bobenga nzambe ya téléphone. Dans ma pesi yo akopesa pe mungu. Quand il promet, il réalise. Petit na yebite ndenge mais en tout cas avec mes chaka ah oui. Mais bekeso. Pourquoi pas digital et nazo ebisa yo tika mambuza makambo yo za mwana bablo mususu il faut zonga mobile il nourrit mobile il traverse dans les hommes et la muki madame maman na V il t'est géré comme ça Azofi na yo vraiment avec cette ah ça cause na okanga po ça chef na ngai et là on monte donc beaucoup monde ni casier ce qu'on fait yo bako te bisa ba face boité cette femme il est resté à la femme vanda na nous vanda digital vanda so ka bina vanda otala nga na soni tala nga bien digital na soni za misa soni vanda soni na misa na c'est moi Yebi Borel. Tu sais Borel. Na tina bote tout fi a Borel na ki prêtre na. Comment on finit Borel? Amoni moi ba prêtre pembe ni na ngai. Ozu ya moto. Ba prêtre pembe na lokwa ba Jean So. Borel matuta. Na ba Yvette Makata ba kano. Moi vanda na Belgique. Ba prêtre o ba yebi masolo aso. Ozu manki moi mobile ni yo. Amoni yo fo to mote na Borel tout fi a Borel. Soka za prêtre ya bino na kizengi wa banya. Yo soko ya kotanga commenter pour nga na ba masolo ba prêtre solo gens so qui prêtre jeté. Moi si ne pas il fait prêtre ça jeté nga na sala ba jeté. Yo so ye kotanga kombo na. Gens qui wana makamwa sina. Amankate za lo lengi. Moi sina makamwa ba. Na yebi sa que l'autre fois na kola na armée, na za violente. Yango wana na yebi siyo désormais. Moni makolo no amila iso mikuse. Ah yo Oyo kana simbio nini? Nalitoi. Nabini. Nalitoi. Désormais namo na yo na digital de sona mono otikal ba digital do comme ba PD. Veille. Digital sort. Ngana bim. Dégage. Je sors. Oui, je sortirai. Mais sors petit. Non le vélo. Non, tu vas faire na ngai. Na ko c'est qui songi mingi. Voilà, digital. Écoute, fais ça moi. Boyi obebisa relation na ngana moi si na ngai. Bima kende. Expression. Nabima. C'est qui bo chanjani yo lati wana yo ya lati na bibima kende e kamusinga ça m'a mbwa mais un jour oko souvenir na ngai o kanisa ngai bima yo kanisi po lelo atio mutu na lipeka wana mutu wana tango kota na sha abeti yo lisusu ngana oyaka ko simba yo oko benga na telefone loboko na benda loboko eko sale lokoki yo be moi c'est ça kabouti toke tozo comment yo so kinsa lokola fu moko boye lokola vaut rien lokola loko moko te c'est quoi juste na sa mobile je suis un homme autorité wa tibinga ça na mo yo so c'est autorité wa comme ça mo so ni papa Landanga kende na soya bongama déjà na soya j'arrive
Arrange-toi très bien, j'arrive. Pour nous prendre maman, autant plus c'est tellement cinématique. Yoza out. Ce que ça qui m'a bêté dans la qu'on a libala, mais mobile n'a gardé au tisiko. Ne mo bête à tolo, on a pas mal bala, pour nous c'est père. De yo moko mwasi, au fan nandaku, au kanga blog na yo bima, pour éviter que naza ya nanga baku, à aux place au fan sangai. Donc bah nous bah rabatter kanda pour te fan d'arabiso, nanandima, n'est-ce pas yo? Yo mto boso ndima ki po iba ko pesa ombongo sala boutique na ona mobile na. Donc ndemo bomi libala na yango yepe bobuma yangai. Donc ngano siko sani yo bomi mobile ba na mwasi na yo na mobile na yo ngo boma yanga na mwasi na nga poto sani. Ipongo to bali. Yaya nanga poto mwasi na yo. Nanya yo kangai chalet. Nena itsobo. O ize pan ngai. Tu mama okinzala, o hibi congélateur, o hibi cuisine, o hibi magasin. Ngam na contrôler ngo tepe ngate na gerango. Quoi qu'on pose nga maman nzala mama te. So mama yo kinzala lokele blocal ya ngam na somba bloc wana. So ki mo sara boy ko lambela ye. Yo lambela ye. Ya baba moti na osa o sepela nango. Ngamo kutu na la jeune fille ndanga osala ngai bon mama. Yo za jeune fille. Bo ya baba mukolo. Po mo bala tika na bana. Yo benga jeune fille po ya a yo moko. C'est quoi ça? To ka baba nzuru na ngata ndako nga mo. Meka. So ka baba nzuru zo ngepa mbana. Maman nangai. Tant c'est bon talent. Kitoko. C'est la zéro kanga hotel. Faut changer position, on va changer de bon. Kanga non. Et pour Linda. Makas. Kitoko. OK. Kanga comment? Maman est. Deixa ta bouée. Et ça moi bouée. Ndeni. Ngamwa c'est nga bonte kanga WhatsApp ako bilambo atinda ngala lo bapena na batela ya no ko selfie wow oh la la Kanu, ay, kanifa. Kamadang. Sekil makas bolok. Mama. Etika nana. Oh, ni sa second. Aza fier makasi. Kamadang zela mama, zono kiti. Loko te loko ba photo ba pose ba nini. Oyebi, fanda nanu. Oh, camarade na Myriam. On va chanter hein. Mama tunanga nini camarade na ngai. Nini? Nane c'est maman quand t'as 6 ans on a bêti 100 secondes benga bengi afongoli ba réseau nyonso WhatsApp o Viber o imo nyonso mama ebining atindina tindele ba photo mama o esengo te ya makasi mama après 6 ans mama akanisi yo o délivrance mama bala kalate camarade na mama ezana to profiter yo boy o lata uniforme ali bala lata uniforme te o lata uniforme ba te makasi même si te plaît bébé to kanga selfie tindi la papa mama Sandra balobaki mingi o mobala pota umeli sisa kanga biso ba photo mama en tout cas ba photo ngo suka tanga omona biso mama to kanga na photo maman suka ko bouger vous en position maman etoke na sombelo mo elomo kitema makopino esengo te ya makasi mama ko bala benga te 6 Allô? Oh, l'univers. Comment? Non, naza anda côté na juste ce que banda bongisa mutuka. Ah, maître Jean Makila zo nyoko la makasi. Mutuka zaima ba kompa. Semaine na linga pe na besoin na benga yo kuna solano muke. Mon frère, makamsu photo lo bango clair. Tout ça ba photo lo bango clair. Oni
waze kwa loba adage moko bato mibale juste mpo batambola nzela moko bien fo bazala buzoba moko to bazala mayele moko me nazomona ngo yo oza na mayele mwasi no aza nde na buzoba donc moye kotambola nzela moko eza te mon frère na bacomportement oyo ndenge ose comporte wana mon cher na grand na biso okozala jamais na niveau ya mwasi wa jamais mon frère tani yango ose comporte bongo te mpe eza ya lelo te tofanda nga na yo tozofete victoire ya équipe mweka oyo abega mido wana viso mokwanzani oui moni makambo nini asala ndenge ya se comporta équipe ya football ezalaka na basi bakumisa yango na mibali bakumisa yango yo ko amonaki basi wana nyonso ya yo motu mwasi ndenge akozanga manie donc manque ya civisme eza epa tania donc nayebi te non abega mido asepela te tozofete mpona ya mweka ebimi champion liye aye na makambo na ye buzo basenye ta gâche fete mais ezalaki bien te mon cher mwasi soki aza na civisme te manque ya civisme eza epa na ye tya ye mopanzi aza mwasi okota montane aza mwasi d'avance 1 abongi na yo te de 2 pour ne pas beaucoup parler mon frère ami nga naza content te kovivre na mwasi ya bongo nga personnellement bakutu nazoyi soki naa content te naosepela te basi baza ebele okopona na yo jilititika basi baza ebele na kisasa mwasi kutu ya kisasa eza su mwasi olobaki non okangami na oyo soki omoni ozomarche te ochange na yo oui c'est vrai yo nanu obali officiellement te c'est ça mais biso mosusu tobali donc komi contraire mais kovivre na mwana mwasi wana nga na ozala contre oui yango nde na nga nayebisa oui non ayebisi nga kaka ke non segment mpenza na un petit problème basisa segment na comme ça ebandi kotambola ezaka mpo basegment azosala yango epuis nabimi kutu rapide nayeba mpe kutu teke non ye azalaki na maison mpo nayebi natikaki epa ntuka nde ntuka azobengaki maître ye te nakimi mwa place nazalaki moni nazalaki na bamécanicien mpo natala mais faut tomona na defi boye nayebi biso makambo susu. Ok, bonne soirée, merci. Appelez-les. Bonjour. Ye l'univers ekomi nini nango? Ekomi nini nango pe na yebe ekomi nini? Ngana mwasi na yote, ngana pe likangu na yote. Ngana to na relation amoureuse te. E ba na ndeni mosoma no tem sanga na nzela, na ko mama elle ti be pona ye. Na lingi musoba na te. Ye l'univers ebi respect na pesa kayo. Ebi respect na pesa kayo. E lo commence à luka. So za posa na manke, na ko manke. Ponga pe singala lemo, bakata ngana lobaka. Za bongo te. L'univers. On peut s'excuser la place n'a été. Mais il faut expliquer. Eh ben, qu'on a bandé basi. Après tout, et ça dit non. D'ailleurs, on a na bombi li kambote. Et si on a bien ya Charlie Lutondo. Na boy nanga, na boy comme trop tard. Pour dire ça bangoko, ane loko ele kingate, na pe ane loko ele kiete. On a posta na pa na akozwango. Na kati, pese konte loko la mwasi na na mungamba na tina pe makangu na ote. Tout à l'heure, c'est combien de minutes? C'est 2 minutes, 30 secondes. Asaka nangai, soki antengeni na osoka tuta mapata, la reine Chucha. Pesa na retu. Na komona yako tsama ko n'importe le pang na biso ko mona ngai. Sia, tsanga mwasi mo sala tsangani. Likolo to lipendi. Je pense qu'ils ont rignoté. Les amis, moi, raconte moi pourquoi on a bien dans ma situation. C'est juste pour vous rappeler que maman
aza na ndako awa eta na ye boyebi yango bien. Nalingi se comporter comme Nicolo. Nalingi ba discussion inutile. Rite pour ça déjà grande fille. Léon aussi pour ça déjà grand garçon. Le chalet il y a Kolobezati. Chalet aux Alettes. Celle qui est à côté de moi, je pense tout le monde la connaît pour bien pour Madame Ngai, Maman Rite, donc plaisir. Léna Lobani. Toujours vivre na maman Oyangai, Aza souffrante. Donc, Aza malade. Tension se déranger et puis état santé na les appelés. Nalingi si je savais l'obité. Nalingi pour garder moral mais la bien. Si on a le bon d'absence parce que les médicaments azui, qui s'azui et 5 ans se reposer. Donc cela veut dire ce qui nga abakouk dans zate nda responsabilité nyo se zoye pas ya plaisir. Réunion tout ça nango là te pour ceux qui réunion à parti politique tout non chalet ala les autres je pense oui ou azali non qu'on a yo donc tous à la famille tous à la communion tous à la communion sur la boule. Maman est à Wanaza pour ça on t'a traumatisé maman t'es là pour ça on t'a dérangé t'es à ça maman à Botinga. Ça fait longtemps qu'il y a la maman tout le monde n'a profité avec une occasion ma fille à mon maman à Botinga pour que l'histoire n'a pas est à la normale. Le maman t'en a fait une andar qu'on a pour ça on tout a tchaillé à l'aise. On tout a dérangé été on tout a intercalé surtout à sa malade. Donc qui ça se voit le traitement se voit maintenant pour ça on soit là. Plaisir, joie, soin, il y a maman Nangai, Kolia, na makamso etikali, surtout suivi, il y a ici. Je pense, j'ai tout dit. Il n'y a pas à commenter. Les hommes makamso, ça makamso. Alors, on va dans le Kenya. Ça va? Toyoki, Nassina Mayoki, Manabilayoki. Ok, pas de problème. Léon, pourquoi toi qui es au Tikangaï, là, entraînement à Moueka. Tout le monde. Avec ami de nakutani na makulutu na nzela mama kulutu kotonga libala pote umelisisa banda tolotaki soki présentation soki nini mwana kendaka te mama kulutu kotongo wapi nga mpe nabakisi mwa mafuta mwa mungu ame nakitsaka mwa mongongo talaka mabakisa te oyebi nga mpona kotonga ata moto ti maluku na okoma express mokuri na badanger danger moko eza te yaya danger ni makopine yabike biso so totonga me ayo nakomona oyo mati niveau yafuna zelango moto ne mati niveau mais moto ifuta oloba mpona kutana mama kulutu ne mama kulutu yakoloba mama modele wana te te mais oyebi ke likambo eza na esandra wana aza famille na ye aza mpe mama na ye kolanda te ke aomuta famille moninga azotonga mwana na ye moko ale yo mpo ozwa bakisa ba deuxième no ba troisième ya bo babakisa te nani Myriam yo okoloba ya yo ya yo nde ekende liboso me ya ye ebomba noyebi yango te biso toyebi ke Sandra nde eza na mobali ya prédota ye asundola ya tika na ye ndenge wana kisongiso wana esukela biso ya sokuta moto ya famille ekoloba te yaya yokosi Sandra nde eza mobali wana akoya kaka na ye te akosalelaka eloko moko te o comprendre donc otonga ngo kutu ya Sandra onde naza bena komokango na motu mpasi mpo ye mwa azolingo oyokani na te combien de cope nga na eli ba vrai Dieu na eli jour wana père mo bola zaki na père na ngana o wato kuta na ani wana oyebi ke Sandra obude na leo $20 ya vie wana pesa nka kuna Sandra ka comment na biso comprendre te lelo soka kangi suki na maboko wana ya mike na so afungula ngazongeli plante aneza et puis plante opoleza ata kabelo ya kabelo te synthétique abomba yaya ni na ngoboye ko ya tikena zo pesa okende kuna to okesama kana zo okende oleka to telemara bana to banda likambo Sandra sa soka yoka yoki soka boy na ye avant déjà vie na ye okende so chaleur pendant la pose ata mo eloko ekota awa yaya tokendaka na te nasinda na ye biso na sai mabe moninga onu na bongo vie wana vie wana likozwa mbongo te nga na ozwa na nga na rene na nga problème ya te kade omoi eza na ouais ça nde atolela biso eka bambongo comprendre tomeme pa vie wana tomema ya te ya boyi na ye biso olela biso mbona tolia po moto alingi na ye te siko tosali tokende encore yo tolia ye